obongi, oza Nzambe oyo okoki, oza Nzambe oyo osalaka biso bolamu epai bato balembani kosala biso bolamu. Ntango nyonso Nzambe naza na yo Yesu, nazolala na yo, nazotambola na yo, nazolamuka na yo. Oyo bolingo monene Yesu osopi na bomoi na ngai. Nabengaka yo Nzambe ya solo mpo opesaka bomoi epai baoyo ya yo Yesu. Oh, oh, eh. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na ngai, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na ngai, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na yaya na ngai, ata nazali na ndeko na ngai, akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na leki na ngai, ata nazali na yaya na ngai, akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso, Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na ngai, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na mwasi na ngai, ata nazali na mobali na ngai, akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Oza Nzambe olamukaka na biso, oza Nzambe olobaka na biso, oza Nzambe olalaka na biso. Nyonso tosalaka Nzambe Tata eza bolamu mpe ngolu na yo. C'est toi qui produis à nous le vouloir et le faire, Seigneur. Bolamu na yo nde ezosopa na mitema na biso. L'être et mouvement, le mouvement, c'est toi, Seigneur. Soki nazoningisa loboko ezali yo, soki nazotala ezali yo, soki nazolia ezali yo, soki nazokanga sapato ezali yo, nyonso ya ngai ezali yo Yesu. Le grand producteur de ma vie, c'est toi, Seigneur. Oh, oh, oh. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na ngai, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na ngai, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na yaya na ngai, ata nazali na leki na ngai, akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na mwasi na ngai, ata nazali na mobali na ngai, akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso, Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na nga, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, Yesu wanga wa mikolo nyonso, ye ayebi bomoi na ngai, ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na yaya na ngai, ata nazali na leki na ngai, akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso, ata nazali na mwasi na ngai, ata Akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ye ayebi bomoi na nga. Ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ye ayebi bomoi na ngai. Ata na butu ata na moi. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ata nazali na yaya na ngai. Ata nazali na leki na ngai. Akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ata nazali na yaya na ngai. Ata nazali na leki na ngai. Akolinganga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Bolingo na yo esopana na mitema na biso Yesu. Yango etindaka biso totatola bolamu na yo. Soki natombolaka yo mpo yo nde okoka Yesu. Tu es le chemin, la vie et la vérité. Nyonso ya motuya kouta epai na yo. Mpe yo nde Nzambe opesaka biso ntina ya kozala. Yango tolobaka yo okoki. Yango tolobaka yo okoki. Yango tolobaka yo obongi na nkembo. E Yawe ekumbama. Pambolama na yo mpo oza malamu Yesu. Oza nkolo na bikamwa. Oza Nzambe olobaka liloba mpe nyonso ekokisami na bomoi na bato Yesu. C'est toi qui appelles ce qui n'existe pas à l'existence, oh Dieu. Tu es un Dieu puissant, un Dieu grand. Adonai est ton nom, El Shaddai est ton nom, le Jéhovah Tchikeno est ton nom, la gloire de Shekinah est ton nom. Seigneur, sois béni. Car tu es un Dieu merveilleux. Tu es un Dieu puissant. Alléluia. Nous te bénissons, Seigneur. Ta bonté est infiniment bon, Seigneur. Bolingo na yo esopanaka na mitema ya baoyo ya yo Yesu. Preuve kaka Nzambe ozopesa biso bomoi bipai okufa evandaki yawe. Olokisa biso lokola balongi. Mpe yo tozwi ntina ya kozala mokonzi. Natomboli yo mpo oza malamu. Napamboli yo mpo oza Nzambe na solo. Nakumisi yo mpo oza mokonzi na bikamwa. Oh! Ata nazali na yaya na ngai, ata nazali na leki na ngai, akolinga nga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ata nazali na leki na ngai, ata nazali na mwasi na nga, akolinga nga te lokola Yesu. Yesu wanga wa mikolo nyonso. Ebeleme, oza kaka moto na esengo mpo ozoyoka maloba na Nzambe. Eyebi eza na makasi na biso te, na nguya na biso te, me eza na bolingo na ye. Nzambe wana alingaki lelo ngai na yo tozwa lisusu ntango ya kopusana liboso ya presence na ye. Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, me na bolingo na yo mpe natemi liboso ya peuple na yo. Tika moto nyonso aza connecte na ntango ya pambolama. Merci Seigneur. Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, na molimo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, nguya na ngai te, o Nzambe, na bolingo na yo. Soki nga nazali koumela lelo, ezali mawa na yo likolo na nga, ngai nakumisi yo, aye na makasi na ngai te. akobeta ntembe na baoyo bayambi Yesu epai ya baoyo balanda ye etungisami ezali te o na makasi te na nguya te ezali loboko na Nzambe na loboko na ye ya nguya yango nyonso ekoki aye na makasi na ngai te na nguya na ngai te o oh, na bolingo na yo nzambe yango nyonso ekoki yes na makasi na ngai te yesu me na nguya na yo ngai natelemi yesu boni bakufi na mpoko ya lelo ngai naza na bomoi nzambe nafuti yo nini eza kaka mawa na yo tokwama moyengebene bisengo nyonso ya mokili ekotikala ah, ah. nzambe moto akangolaka moto nzambe moto apesaka moto bomoi na mikumisa te nzambe azali kapable ya kolongola ngai mpe mazongisi nga putulu e azali kapable ya kobakisa mikolo naumela na se yango nasala fiele te nasala mpe lolendo te na loboko na yo ya nguya yango nyonso ekoki ebeleme banda kofungola mokanda na nzambe na livre ya jeremie tokotanga jeremie chapitre 1 na nde mpe tokotanga jeremie 6 12 verset 6 Dis-moi avec qui tu te promènes, je te dirai ce que tu es. yebisa nga banani oyo otambolaka na bango nga na koyebisa yo yo oza nani jeremie azotuna motuna na verset 1 azoloba tu es trop juste éternel pour que je te conteste avec toi je vais néanmoins t'adresser la parole sur tes jugements ah, alobi nzambe na ngai oza telema moto ya bosembo makasi ngai nakoki kopusana mpembe na yo te mpo naloba me nzambe nalingi ka meme nalobela yo maloba mpo na esambisela na yo mpo na jugement na yo combien nzambe ozotraite biso aye koloba pourquoi la voix des méchants est-elle prospère pourquoi tous les perfides vivent-ils en paix Il les a plantés. Ils ont pris racine. Ils croisent. Ils portent du fruit. Tu es près de leur bouche, mais loin de leur cœur. Wandarabo shekenderebo sekebaba. Alléluia. Yes. Oh. Nani akobeta ntembe na baoyo bayambi Yesu epai ya baoyo balanda ye mitungisami ezali te o na makasi te na nguya te ezali lobiko na nzambe na loboko na ye ya nguya yango nyonso ekoki Tu es trop juste éternel pour que je conteste avec toi. Je vais néanmoins t'adresser la parole sur tes jugements. Pourquoi la voix des méchants est-elle prospère mpo na nini bato bazotambola na kobanga yo te nzambe bazofulukisama bazopangolama mpo na na nini bato bazofinga nkombo na yo Nzambe bazozwa bomengo? Hey! Jérémie azoloba, pourquoi la voix des méchants est-elle prospère? Pourquoi tous les perfides vivent-ils en paix? Ata bazoyiba, ata bazozwa basi ya bato, ata bazosala bosoto, mais baza toujours na kimia. Ozopesa bango bozwi, ozopesa bango bambongo, mais bayebi yo te. Tu les as plantés, ils ont pris les racines, ils croissent, ils portent les fruits. Tu es près de leur bouche, mais loin de leur cœur. Abi Nzambe, wana Jérémie azoloba, yo noloni bango lokola banzete mpe baboti mbuma, bazwi misisa, me minoko na bango me oza toujours pembeni ya minoko na bango mpo na koyoka libondeli na bango, me motema na yo Nzambe eza mosika na bango. Donc elingi oloba, ata payen, ata ye méchant, ata ye pécher, azosala nde masumu Nzambe, me maloba na bango eza pembeni na yo, me mitema na bango mosika na yo Nzambe. Hey! Pourquoi les méchants prospèrent-tu? Tozosalela yo Nzambe, tozobanga yo, tozotosa mibeko na yo, eyenga nyonso na église Nzambe, baprière ya semaine ngai nazali na intercession, nazangaja, napesaka dîme, napesaka offrande, nasalaka nyonso nakoki kosala. Mais ce que j'ai remarqué, oh Dieu Nzambe, namemi yo na jugement te, mais nalingi nayebisa yo Nkolo, nayebi ke bosembo na yo e Nzambe ekokani na moto te, mais limbisanga na bosembo na yo, natuna yo par rapport ya jugement Nzambe, comment ozotraite biso, biso na bapayen? Comment ozotraite biso, biso na baméchant? Comment ozotraite biso, biso na bapécheur bazosala mabe Nzambe? Mpe yo oloni bango lokola banzete, mpe yo moko opesi bango misisa. Elingi koloba nini Nzambe? Opesi bango misala malamu, opesi bango mabala kitoko. Ntango bana Nzambe bazolela, bango bazobeta maboko, bazosepela. E na mituni sikoyo, mpo na nini ngai nasambelaka? Wana motuna eza na motema na yo oyo fo oyeba lelo, o Nzambe na ngai. Hey! Pourquoi les méchants prospèrent-tu? Jérémie azoloba maloba oyo na Jérémie 12 verset 2 1 à 2. Oloni bango, bapesi misisa Nzambe, bazokola mpe bazobota mbuma. Elingi oloba na biso bana Nzambe tokoma koenvier bapayen. Yango lelo omona ye payen akomi na incrédulité makasi, abi na kokende église te, eza bapasse temps. Me nakoyebisa eloko moko eza solo, bozwi na bango eza na base te, bozwi na bango eza na fondement te, bozwi na bango eza na protection te. Un payen akoki kozwa lelo, bakoki kobungisa nyonso na miniti, me soki Nzambe azowumisa yo, alingi lipamboli na yo ezala na fondement moko éternel. Otanga kopambola yo, yo pengwa te, ebeleme koregretaka te mpo ndenge otika Egypte. Koenviaka bapayen te, bebeleme oza na Nzambe ya solo. Nzambe olobaka liloba mpe ekokisami na bomoi na moto. Jeremi alobi mitema na bango eza mosika na yo. Oui, un payen akozwa une heure du temps te ya prière, akobongisa jamais communion na Nzambe. Okomona moto azovivre na trois bureau, premier bureau, deuxième bureau, troisième bureau, naza na mituka malamu, me motema eza mosika ya Nzambe. Pourquoi Jérémie azoloba maloba oyo na verset 3? Alobi: et toi, Éternel, tu me connais, tu me vois, tu sondes mon cœur. brebis qui doit égorger et prépare-les pour les, pour les jours du carnage. Tala. Ah, nzambe na ngai parfois ozosambela ozomona makambo loko ezosimba te ezosimba te jeremi ntango azoloba maloba oyo nyonso azomona combien bato baza kose rebele contre ye azomona combien bato baza koakize ye jeremi azalaki parmi les vrais prophètes na kati ya israel mais ezalaki aza mpe parmi baprophète oyo bakutani na boposition ya badimension ebele donc azosalela nzambe mais azomona clair te na vie na ye mais bien parfois toza bana nzambe toza na badroit na biso fo toreklamaka epai ya nzambe jeremi alobi nabozaliki bosembo na yo te nayebi yo malamu mais nalingi nayeba pourquoi les méchants prospèrent tu et moi qui est ton serviteur nazoleka na basituation difficile yoka sikoyo nzambe akoyebisa boye na verset 6 alobi boye alobi alobi boye alobi par rapport à basouffrance na ye par rapport à betako azolekisa ya vie na verset 6 nzambe alobi na ye boye alobi boye car tes frères eux-mêmes et la maison de ton père te trahissent ils crient eux-mêmes à pleine voix derrière toi hey, hey. ne les crois pas quand ils te diront des paroles amicales alobi boye yo jeremi ozomona makambo oyo ozolekisa na vie eza makambo eza kaka debut makambo makasi kutu bepreuve makasi ngai nzambe nde nalekisili yo yango te me nakoyebiso boye bitumba ozobunda bato bazoyina yo na likambo oyo oyebi te bato bazobwakisa yo osala eloko te basali yo iso ya mwasi ya ndumba osala eloko te babeti yo lisolo moko ezanga ntina me awa nzambe aoba na jeremie abitala eza kaka debi me nakoyebi biso boye na verset 6 ayebisi alobi car tes frères eux-mêmes et la maison de ton père te trahise alobi tala kaka bandeko na yo mpe na ndako ya tata na yo bango nde baotrahir yo bazokende nsima ya bato bazoloba donc mpasi ya moto eza multiplie epai ya bandeko ya famille na ye moko hey, nakoyebisa eloko moko baboti babotaka biso babotaka mitema te soki baboti bamona babotaka mitema tokoyeba oyo aza nani oyo aza nani mebeleme poto lelo eza cimetière ya baconflit ya bafamille okokomprendre ke souffrance ya jérémie nzambe aza koasire alobi tala komona no mpasi te koakize na yo mireille te le pire te koakize ye te koakize na yo eh, christian te koakize ye te koakize na yo eh, pepe te koakize ye te me bato bazomema malere eza kaka bato ya ndako na yo bato ya pembeni na yo bana tata na yo okomema bango tata moko mama moko mebele meko bana te moto akokombate auta nanu mosika ee eh, eh. tokutanaka bitumba mosusu eza bitumba ya libanda eza bitumba ya bakamarade eza bitumba ya mwasi mpe mobali oyo ozwi me okomona babitumba wana ezalaka toujours lik na oyo ya famille yebisanga nani otambolaka na ye mpo na yebiso nani oyo ozali elingi oloba nakokɔta na connexion bikotela te nakosangana moto bisanganela te fo nayebo malamu yo oza nani na kati ya vi nango ekobakisa nini nzambe abi na jeremie alobi te na nsima na yo bazoloba na nsima na yo bazosala masolo kotala apparence na bango te me mona oyo bazokanisa mpo na yo ata yo oyebi te me ngai nzambe nayebi tala tovandaka na bato mosusu eh? oyebi position na ye te tovandaka na basi mosusu oyebi position na ye te tovandaka na mibali mosusu oyebi position na ye te donc ti avandi alukula eloko moko akosala yo yo oyebi te donc ti jeremie azolela nzambe alobi te evanda kimia eza mosika te eza mosika te jeremie kaka na kati ya ndako na yo kaka ndeko no yo. Babisinga famille ekatanaka te. Mais ntango oza spirituel, faut osala etide na singa famille. Oui, ekatanaka te. Yango komona lelo parce que lokola nzambe na toza nzambe ya bafamille, bafamille mingi ekomi séparé. Po diable mpo alocalize bino malamu na famille, eloko ya liboso fo asala, fo atya conflit. Alobi Jeremi, vanda nye na nsima na yo, bakombe eza nango ya mokili, bato ya mokili bazoloba, me susi ya solo bazongo epa bandeko na yo, epai ya babana tata na yo, bandeko no propre oyo bobotama na bango, bango bazoboma yo. Jeremi, ngai Nzambe nde nayebi mitema na bango. Ozoseka na bango na misu, na monoko, minu bazolakisa yo, me na nsima bazobeta yo bafleshe. Otambolaka na nani? Yeba moto oyo otambolaka na ye, mpo nga Nzambe nayebisa oyo ozali. Yebisanga bato nini otambolaka na bango, mpo nga Nzambe nayebisa nini oyo ozali. Abi Jeremi, tika kolela. Pourquoi les méchants, pourquoi les pécheurs prospèrent-ils? Mpo na nini bato prospérer, me ngai oyo nazosambela, nazomona loboko na Nzambe te? Bato otambolaka na bango na nsima balobaka nini? Otambolaka na moto, me na nsima ye nde atiaka yo mbeli. Tika nayebisa eloko moko: banda lelo, foyeba connexion nini ozosala, meme na moto ya famille na yo, meme na mobali na yo, meme na mwasi na yo. Est-ce connexion wana eza bénéficie mpo na yo? Na relation nyonso eza na kati ya opération arithmétique oyo esalamaka oyo. Nalobi eloko moko: na opération nyonso eza na kati ya opération arithmétique. Toza na mission, toza na soustraction, toza na division, mpe toza na multiplication. Avant kota na relation na moto, faut étudier quatre relation oyo. Parmi les quatre, toza na deux oyo eza bénéficiaire: eza multiplication mpe eza addition. Moto to akoti na connexion na yo, il faut abakisa quelque chose likolo ya vie na yo. Moto oyo na vie na yo alongolaka kaka, aza koninga malamu te. Moto azoboma yo, ezaka camarade na yo. Moto abeti lisolo mabe mpo na mobali na yo, ezaka camarade na yo. Po yo exposaka vie na yo epai ya moto nyonso. Oza mwasi ya libala, yo ozobala, mpo na nini makambo nyonso ozalaka retour kaka na famille? Yaya e mobali na nga, yaya e mobali na ngai, motema ya yo eyebi. Mabala mingi ekufa, bato baluka conseil libanda, libanda oyo baluka na kati ya bafamille na bango, edétruisa bavie ya couple. Nalingi lelo ozala discret. Otambolaka na nani? Mpo Nzambe ayebisa oyo ozali. Babitumba mingi tokutana yango na vie eza environnement na biso, eza bandeko na biso. Oyebi histoire ya Jacob na Esau, koma ene wana etikalaki mpe komona bitumba Israel na Baamalesite ebandaki kosila te, po Baamalesite bazalaki moko ya descendance ya Esau. Esau atikaki maloba ke ndeko na ngai abotelinga lipamboli. Descendance oyo abandaki koya na nsima abandaki kovange contre Israel mpo na eloko deja ndeko asalaki epai ya ndeko. Ozwaka na ndeko na yo ndenge nini? Baparent babotaka biso, babotaka mitema te. Ntango olingaka osala likambo, yo betaka lisolo mpo aya na yo, lisolo mpo aleki na yo. Eza mabe te, ya malamu bazali, mais faut oyeba connexion oyo okoti. Moto wana azomultiplie, aomema addition, ou bien azodivise, ou bien azosala soustraction. Moninga ya solo likolo ya vie na fo abakisaka, yaya. Moninga solo likolo ya vie na alongolaka te. Moto nyonso alobaka mabe no libanda, koyekola kovanda na ye te. Tala, tikala biso eloko moko osimba ngo lelo: Nzambe azalaka pour séparation, azalaka contre la division. Nabi eloko moko, deux choses: Nzambe azalaka Bazalaka pour la séparation, bazalaka contre la division. Parce que division eza ya Nzambe te. Mais tokoki ko se séparer, totikali na politique ya bon voisinage. Alléluia, amen. Tokabwani te, toza binemi te, mais sauf kaka na comprendre ke yo oza lipamboli mpo na nga te. To lokola oza lipamboli mpo na nga te, nakotambola no nzela moko te, nakobeti no lisolo te, po mipepe mingi nakodisi na ndako na nga eza mpo nazalaki na discretion te. Yo tambolaka na nani mpo Nzambe ayebisa oyo yo ozali? Soki oyebi oyo oza te, okosala relation na n'importe qui. Bato mosusu basala barelation na bato kaka na ekole, batikaka bana na ntongo, basali relation, azwi makambo nyonso ya vi na ye, ya ndako na ye, aexpose yango. Motema moto wana yo oyebi, nakoyebisa eloko moko, tia na motu na yo. Soki toyebaki ba vrai sorcier, toyebaki ba vrai ndoki, eza awa na poto. Kozwa eza facile, me motema mabe eza makasi. Yokati motu akoti na kaye mpo libala na ekufa, oyebi ye mobali na maloba nini ayokaki epa camarade oyo bozalaka nde boliaka na ye, yo koseka ozalaka nango te. Nzambe alobi na Jeremi, alobi na Jeremi, bitumba ozobunda eza yango bato ya libanda, wi, me kobosana te bandeko no propre baza na kati ya masolo. Oh, na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, oh, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, na nguya na ngai te, oh, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, nguya na ngai te, o Nzambe, na bolingo na yo. Soki nga nazali koumela lelo, ezali mawa na yo e likolo na ngai. Tala, soki oza na bongo, eza kaka mawa Nzambe likolo na yo. Mbele poison opesi batie yango kala okenda, me Nzambe aepargnaka yo. Yo tambolaka na nani mpo Nzambe ayebisa yo oyo ozali? Jérémie azolela, alobi: Seigneur, je n'arrive pas à comprendre makambo nyonso nazosala, ezosimba te. Nga nakomi na suka, nazomona bapayen bazoprospere, nazomona bapesher, bato ya masumu oyo bazozwa kutu basi ya bato, bazosala orgueil, baolota bilamba sika, bilamba bagriffe, baleka na Facebook, bazwa baposition nyonso, me baza bapesher. Ngai nayoka kosomba te sapatu ya pamba te, me nabukaka mabolongo. Bapaya bazosala kindumba, bazozwa mabala ntina kati ya babwate, me ngai nazomona ata loboko na yo te. Ndeko moko aloba, abitala paster, nazosambela, na comprendre ke nazotula na maboko ya Yesu. Natelemi maloba na nkombo na Yesu. Mokolo moko te Yesu atolisa motu. Yo nazo comprendre ke ya un temps, laisse que les pécheurs, laisse que les méchants baprospere na bango. Nzambe ayebi. Ezali alobi: pourquoi les méchants prospèrent-ils? Nzambe alobi: tala, bazoprospere mpo bozwi na bango eza na fondement te. Et puis un méchant aza na protection te, akokokufa lokola ngungi. Omoi te ngungi atambola ntango toli koboma yo, koboma ye, me yo na bampiaka na yo, yo na kozanga na yo, ozala kovanda na kati ya protection ya Nkolo. E soki protection eza domaine na yo, soki protection eza bénéfice mpo na yo, tape ya main kaka ezokɔta na ndako na yo, mpe bolamu elanda yo au nom de Jésus. Oh, hey. Na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, nguya na ngai te, o, na bolingo na yo Nzambe, yango nyonso ekoki. Na makasi na ngai te, nguya na ngai te, o Nzambe, na bolingo na yo. Soki nga nazali koumela, ah! bato ya Nzambe. Mais bien aimé, soki oza na biloko ya Nzambe, okomi un danger pour le diable. Soki oza na biloko ya Nzambe, okomi ennemi mpo na banguna bato ya libota na yo. Soki oza na biloko ya Nzambe, okomi ennemi me mpo na mobali na yo. Soki oza na biloko ya Nzambe, okomi ennemi me mpo na papa na yo na mama na yo. Nga namona moto barejete mpo aza na badon, aza na biloko ya Nzambe. Tika biloko ya Nzambe eza kati na yo ebima, esala bolamu epai ya bato bazoluka yango. E Nkolo, merci, aleluya. Nzambe abi na Jeremi, kokende mosika te, bato bazobundisa yo eza bato ya libanda te, kaka bato ya ndako na yo. Ngai namona mwasi na mobali bavanda esika moko, me mobali abombaka sekre mwasi te, mobali atongaka mwasi te libanda, me lobi baza ensemble, bazotambola. Nzambe abi na Jeremi, derrière toi bazoloba, bazokontinue koloba mabe. Me nayebisa yo boye, eza toujours bepreuve. Ntango ozosurmonte bepreuve nyonso, okóma na domaine ya gloire. Mpe na gloire yo kokóma nango, yo kobuka mbuma. Yaya, nabondeli yo, kozonga Egypte te, koenvie bapayen te. Leur bénédiction eza na fondement te, eza na protection te. Me Nzambe ayebi ntango yakanga mpo na yo, bolamu na ye fo eganga yango. Kanga miso epai ezali yo, sala libondeli yo nsima na ngai, loba: banda lelo, bato nyonso oyo bazobundisa ngai, baoyo nazomona na baoyo nazomona te, baoyo nazoyeba na baoyo nazoyeba te, Nzambe na ngai, banda kotala bango. Moto nyonso abetaka lisolo na absence na nga po adétruire bomoi na nga, avant nga nayoka, Nzambe, justice na yo ekoya likolo ya bomoi na ye, au nom de Jésus, amen. Yes, Nzambe apambola yo. Opesi biso motema na yo, tika maloba na yo ezala ya ntina. Ntango ozoloba epai ya Nzambe, bacomplissement ekokisama. Tape amen soki ezwi yo. Yes, je suis l'évangéliste Bodi, votre humble serviteur. Wazokamba eklesa oyo ebengami na nkombo ya Assemblée de Dieu Bethesda. Toza précisement na Londres, Tottenham, na number 8 Fountain Road, N 15 4 QL. Soki oza na mposa ya kokutana évangéliste, okozwa nimero na nga sur le petit écran. Ntango tokosisa émission, omwa nimero na nga ekobima. Dimanche oyo toza na spécial Pâques, wawawawawawawa, tokocélébrer ensemble. Yaka tocélébrer ensemble na yo. Nzambe na te kozanga te kosala yo bolamu. Na invite yo, yaka na komona Yesu. Mpe tomonani lundi lokola bomesano. Soki bomoni évangéliste aleki te, mwa faux pas moko esalami, compte te epesami, eza kaka bacaprice ya internet. Mais toza wa chaque lundi na même heure, 21h30 à 22h. Laisse que mon Dieu te bénisse. Mama Monga, Nzambe apambola yo. Tika amen na yo etraverse bingomba mpe baproblème nyonso ezoletela libota na yo, mpe ovivre bolamu na Nzambe. Mama Mika, tika amen wana etraverse na ndako na yo mpe omona bolamu na Nzambe. Eloko moko ekufaki na vie na yo, kaka sikoyo esekwa mpe bolamu ya Nzambe elanda yo na nkombo na Yesu. Tika badéclaration oyo ekota na bomoi na yo mpe lelo ezala favorable, au nom de Jésus. Yes, tika Nzambe apambola yo. Tomonani lobi, tomonani lundi. Mama Pepe, Nzambe amona yo. Tomonani lobi. Nzambe apambola bino. Bye bye.